Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne entre Madi, Ikina donné Kandono Tetela Kema Fumbe en direct de la Suède. Kati na masolo ya Jonas, moi j'ai dit autrement, mobile ya Kima dépense à salon, apona na système en kokoli, système ya Kovoli Bengele, autrement j'ai dit masolo ya Jonas. Là je vois, ma sponsor officiel ya Dikina TV. Partout dans le monde de Sika Bozali, boya ba gros coucou na bino vraiment il peut na pesi ba abonné nyonso ya Dikina TV et Sika Bozali vraiment ticket nzambe apambola bino na musala Bozali ko sala ya ko partager ya ko pandesa na Dikina TV de temps en temps vraiment ça me va droit au cœur vraiment nzambe na lola sala nini aiba nako pambola bino. Encore une fois, merci de plus yo occasion ya kolandanga yo di bako ya kolandangai la championne ayena masolo la championne ayena di solo moko ya oyo ko pesa conseil ko pesa kande ko pesa nyonso na mbala moko mettre kolandango ngana bino na masolo ya Jonas ba toto ya Congo boyo kalisolo ba toto ya Afrika boyo kalisolo ndeko mobala lobi mama na ngai beta lisolo. Beta li solo ya ba mauvais conseiller ya mabala ba relation ya bato. Beta li solo ngai heureusement nzambe ndasala nga grâce parce que j'ai failli perdre ma femme Nabi Yaya. Beta la batoto ya Congo li solo to sala nini to yeba na comprendre qu'il s'agit de quoi bi oui. To zaki na vie na biso moko bovie to sangana kaka na ba petit Yaya wana zaki bekara ya ba 12 à 15 ans na biso. Malheureusement vie na biso na connaître 3 divorces na vie. Moi si asuka ute ko bengisa na Kinshasa tanka mwana mwasa na zimu kanda sani nini akimi nde sikoyo ngai pe na koma kina tan na komi kosala ni kolingana sala nini na bala nde ka tokenda Kinshasa na kutana kina mwana mwasi moko vraiment ya malamu pona ngai caractère malamu eto je juge bon ya kosala nini ya ko bengisa mwana mwasi wana mais na sala kina makambo na kini boyebi ka makambo voyage ba betaka lisolo te na bomba ki yango tango mwasi na ngai ye poto aye na bengisi vie aye na ndaku aye abandolo bakabi ye peti na ngai omoni bango bazala kabu basi ozomona ba fio akindi ba peti akindi bazala kabu nyonso azosala wana eza na nka juste azosala nini azoflatter osoka azwi mukanda ozala wate ye baba yo azala na mibali na ye yo somona mobali apoto baboya na Kinshasa donc eza na nka ba mascarade botosi wana ba soumission wana eza ba mascarade tanga ozwa mukanda ko kima ko boya yo donc vie wana kome ko pompenga makana ya mabena mutu abi petit mondo sana il faut mbongo nekende persiter donc il faut simbisa ke touche de temps en temps ata ko kende na me fa sentir que abalaka yuma ta balaka yanke abi nde Bible le bagaya solo la foi vient de ce qu'on attend au fur et à mesure tozo kutoye vie wana au fur et à mesure azo kotisa biso makambo mabe je vous dis ye vie wana nangai na 3 autres personnes donc tout ça net clique il y a 5 personnes na 5 personnes wana oyo sabino 3 personnes va divorcer mbala mi balé à part ye vie wana divorcer mbala mi sa juste quand ba conseil mabe ceux qui bofandi entre bino donc ba conseil kanga ndenge nini il faut à la mobali il faut à la ferme il faut même sous beaucoup fond ensemble le téléphone et les ba wana nani moi sinoko ya mate ba conseil moko alobi e bande ko sungate vraiment tant moi sinanga ye ya komi na poto na yambaki bien mais au fur et à mesure nazo yoka peke kalata ko kima nenga kalata ko tika ngai na kome vraiment ko maltraiter na kome ko maltraiter ko moi sinanga mais des fois on le baka mais je te reconnais plus pourquoi comme si méchant comme ça nanga oyebi beke ngana poto na zana de côté papa te maman te yo ndo mtolongoli ngana mboka oyo osali nini we na ngai mais pourquoi ba agissement ya boye so na yeso likambo ne tozo kate na ko singa bozo kate okomiti vraiment na ko déplacer ba langage franchement na temps to fandi na yo na tikale ko yeba boye te je te reconnais plus on dirait que ça yote abisko masolo wana mona tant to fanda ensemble na ba vie mona obeta mona vie abi petit nyata lisusu donc yo ata ko kende na ye komona ayeba ke ozalaki yuma te donc bazala petit faut ko simbisa bango touche fo mokile ba ke nini abimaka na yo abina ba feti pe ba feti nyonso to yo kate ki feti za buto na ko mema mwasi na ngai tango na ko mema ye donc pour juste kana ko humilier c'est lo ba conseil ya vie na biso wana na ko ya penga na telemiti na piste ya telemi bwala zo benga mwasi bono
allez moi si je quoi osani na telemika bazota la donc na ola ça fait que ngainde ah et continue donc biso ka clique na biso tozo vivre ba divorce après divorce oh kuna kabwani pona nini conseiller na biso zalaki nani vie na biso wana biaya moko mabe vie moko conseil kaka ya mabe ndeni yokonyokola mwasi ndeni faut ça la voyage donc moni petiana lokola yena mbongo na tango zo kende na ata donc il faut sentir pena donc banda ko récupérer mbongo na oya billet na nzoto na ye abitala ba conseil ndenge wana et puis à chaque fois yo kozo tala pele msumo ningana bengisaki mwasi na kini mwasi akimi donc ezo sala pe kezo révolter yo na koma ki vraiment ko traiter mwasi na malamu te na koma ki vraiment ko traiter malamu te mona ko bimana ngai so bina zonga na zongi na mutu na ko benga ete so na monika zo benga boy mona na seni na kangi téléphone donc mutu akomitungisa mutu akolala te ka ndenge wana ngasi ko bande ko pesa nga plaisir bande ko za plaisir pourquoi parce que c'est là ba conseil na zo yake na yeba yake fiyo to utala kosala nini akokima na hengani yango ndeko mobala lobi la champion na beta lisolo mutu azopesa conseil ya relation na yo mutu azopesa conseil ya libala na yo il faut tala nanu ye moko nanu est-ce que c'est exemplaire aza mobali malamu bete mwasi malamu pourquoi parce que na we biso vie na biso asimbisi bato misato mobimba touche ye moko a divorcé 3 fois mobimba baninga msusu 2 fois hein 2 fois moninga moko ya 3e ayako yebisanga ya moni vie wana soko continue na yebaka ko zaka lokola ye obandozalaka mwasi ote donc aza vie moko ana ba conseil malamu te ekota ke bimaki avio bika poto mo ba boring eloko osala ezate so bokuta ni momati muziki donc on se retirer sur na coupe pendant ça comme moi passe a continuer à ko maltraiter fille wana mwasi na ye ko maltraiter beloko nyoso na ndako akosomba ataki wa azande pusha ta 20 € azwaka te ayibika ke yo fanda zwa mukanda na uzelaka uza mukanda na yo bongo sala nini okende mwana mwasi na fanda kata ba 8 mois ya boye ala yeko sala nini ayeko zwa zeni tanga zuizeni vie na pas yebaki vie na ye donc conseiller na ye ayebaki ke mwasi na ye abandize ma bien petit yebaka te zeni wana yebaki mwasi azosani azokende donc tant ya moyo o récupérer mbongo na yo na nzoto na ye donc la tisse penda ko za mobali ava petit mo fa vivre humiliation avec humiliation na ndeni ayo moni mwasi il faut vivre ces humiliations dans le monde que te na ne sera que n'était na kangami a ndemo mbale na tuni na ndenge ndia moni ka ndeto yaka na ndako ndeto yaka na ndako pour yale msumu ko moko bwata mwasi na yo avant sokolo mete tango sokola yo pesa biso programme te nga mwasi na ngai neti ba weekend wo lo kwa yebi ke boko ya te asokola ale msumu ba 10h 11h papa to pesa ye kombo Papa Jano lobi mwasi na sokolaka ba 10h 11h loko ezalaki weekend bino se boye avant boya kokuta ye nanu asokolite vie wana donc problème ezate to ya donc vie wana yaki na moninga mosusu donc bazalaki mibali ba ye na ndako ya papa na biso Jano na mwasi na yo abengisi na Kishasa comme déjà na zeni po baya ko humilier mwasi ya Jano ba ko humilier ndenge nini ngana noto la na masolo kati na masolo ya Jonas là je vois mon vieux ben sur la moto kata le 4x4 double pression la force tranquille ya yo ya ngwana ya yo ya ngwana vraiment donc ba ye po basa ni ba ko humilier mwasi na ye na kati ndako na ndenge nini ye viola yisi Jana bi monika nde mwasi no tongo kele ko sokola yo sa neti nini okoti tango yo kokota tango zo bima ko sala nini ko kanga porte te sala kaka na ndenge ya sala nini o meka ko distraire ye tango yo ko bima ko kanga porte ta ko sala nini ngana ko ya ko kota tango na ko kota bon tango na ko mona ye donc yo buka ye mapeka ta sana likanisi aya ko sala nini abala mobali mususa tika yo donc on sala déjà mo humiliation na part na biso sito moni alobi zoba ke jeté na ndima baya pe na mo batongo apo ba 8h ou ba 8h30 ba okuta mwasi na ngai donc nanu pe asokola kite lokola yambi ba pa yande akota sa ina akine kobongama na salika ndevi ayebisa nga pona ko emilie mwasi atakele lwa kimi ngai to yeba kete to mona kinzoto na ye franchement vraiment papa Jana lobi la champion na obeta lisolo na ko komimona lokwa azoba mais eza réalité nga na vivaki meka ko panza sango ke muto zo pesa litoi a conseiller yo ou bien ta conseiller mwasi na yo il faut azala l'expérience yemoko libala neza ndenge ni aza exemplaire soki oui okoyoka mais soki yemoko neti vient na bango 3 fois divorcé muta bongo yoka conseil na ndenge ni mais bango bande koyoka ba petit ba bali mususu bakabwana
ba deux fois abali akabwani pourquoi parce que bazalaki na guru na bango na cc ande ko conseiller bango mabe okobenga mobali bosi bango bazali atali téléphone na oyamba te pourquoi parce que baza ensemble moi ba yamba ezate donc réunion na bango ta bande ko kuta bande ko sala kaka ndenge ni bakoyo ko sala pona ko faire souffrir basi ndenge ni bakoyo ko faire chier bango basi na ba sentir que nini bazana mibali non kozala yanke le but ko faire souffrir mobali vrai yanke ezate ki au moins ya moi si na o maltraité c'est pas ça. Hein? Donc franchement, je sais pas, peut-être c'est moi qui ne comprends pas signification ya yanke mizande ngwana te. Basali ndenge wana, jano akoti ta mwasa zo sokola. Boyebika ba mobali tanga bimili kalisipe te. Yi atrene o sokola. Kuna mona ka viona akoti agani ba boy. Eleki na mope. Nzoke zalaki kop na bango moko basalaki po basali ba emili mwasa jano. Mwasi na ye abandi ko konda. Avant nous wana bi mosi nanga dalema sikitoko metanga ye na poto na basusu na makamyo so betela d'enfant nanga utaka ulandi mkomoka ya bi mendenge ni jano moi so to kende ko bala za hibo ndenge ni mwasi ya ye ki poto ole nini bote bakisa wana kuti zalaki entre ba tanga ye tina ba 7e mois wana kwa salaki 8 mois avant zoazim ndenge ni mwasi ya ye poto le ko kitoke bakisa les compteurs mwana batazo konda eza ndenge ni na bia vie eza na okale msusu mboka ngeli ni na moyete avec l'état ko soka maito et nzoka vient na banga ndeko mona bi moi sinanga koma ki mal à l'aise souci akoma ko lela à chaque fois la phrase na je te reconnais plus et puis moi sinanga zala ki mwana ya nda donc na caractère na comportement na éducation moko ya malade mais na comprenait ndenge na memo matina luingi ndeka vient ndeko pesa concert même jana papa jana lobi atata nga ndo bimana na mwasi na ye ezaki lokwa zo bimana mwasi ndumba. Donc à kosala o nyo salingi ba position penza ya malamte et puis moninga zalaki na zemi comme déjà 4 mois et demi zo kende 5 mois donc position penza ya malamte donc moi si vous ta lobate ka lembi po soka lobe a lembi donc aroyoka o ya ye ndesikoyo après avoir kosala nini wana moi ça mona ipenda ke elobi ba portugais et des manches et les kaki. Donc, c'est là qu'il y a torture, il y a tant moulaï. Il y a tant moulaï, il y a somba kabilo rabi moi ça zemi là ça robenga yo okoso melanga wina na mbome na wese na mbongo te. Donc ba kata moko ko sakana te. Moko penza mo na msu se lamba ezoko ka lisute libumu te ko meko pusa na moi par rapport à bilambo ya kinango na somba ina nga penza biloka malunga ta ko meko lata tiba chemise na ngai. Po za la kina bilamba o lata te. Ale ta mpena o mona bongo na wese na bitala na lingite bilamba na nga ko lata bilamba na tinga na lata na bilamba na moi moi cité. Donc j'étais tellement méchant envers ma femme que na façon mo boko yebate yango bakoko baloba lilalo eza malamu ko sangisa ona ilala ko pola te soko sangisa ona ilala ko pola e ozala ka ndenge wana ya solo bana kata na masolo Jonas li solo mo eza na kata likina TV lokuta ya basi eza na mwana moko abeta li solo ndenge moninga mosa ndeko kosa yake mobali na azaka na mbongo mobali apesa ka bo nzoka mobali abata pesa ki lokote ye mo ka sala ka ba makelemba nae po ya kosala nini ko lakisa mwana mwasi yana donc pour dire mutazo pesa les conseils tala nani est-ce que c'est exemplaire couple na eza ndenge nini afani malamu na mobali nae afani malamu na mwasi nae wana ndoko ko talo pesi litoyi mettons on se mona ke ye moko échec sur échec 3 déjà est commis plus que plus rien vous voyez mwana mwasi wana après avoir kosala makambo na mobala ke ya ki musala donc elekela ki babenga ye mobali na police kite mwasi no azali awa aye ko se présenter na ndenge ke alingi kozonga mboka na bino mobali akati musala akei o makambo ni boy mwasi na misa ba police ko nkolela bina ko kalisote depuis na yana mboka o maltraitaka ngai na façon nyonso naza na mboka oyo ndeko te mama te papa te yaya te nazokoka lisusu na kokufa nasala nini nazonga tellement lelaki mingi bameki kotala tension penye ezalaki malamu te babenga bapompier kaka partir ya nini station ba police bake na mwasi na hôpital tant bake na mwasi na hôpital bameki ko vérifier bameki kotala donc bamona déjà col na efungwamaki akoma ko signer mobali abina zo reconnaître donc vraiment nazwaki mwasi na nga malamu te neti mwasi moko ndumba donc ba position moko zo mona penza malamu vraiment te et surtout les autres soki école na ezalaki makasi te donc c'était normal nde akoma ko signer donc saigner ezalaki moins mingi
moi ko garder zemi ezalaki te esalaki a perdre mwana na ye et puis moi ça zalaki catégorie abiki te aozonga na ye Kinshasa alingi lisusu te donc esimbi nango te alingi azonga mwasi atendaki tellement azonga mobali makanisi ezongi abengi yana wazalaka na Hollande yana wazalaka na Hollande asali nini lokweza na mpe mboka mosika te aya na hôpital kotala mwasi ya jamais sika zalaki abi gafa bime oyo na omona eza squelette beni na ndenge nini ndesiko mwasi ya jana komi kobetela mobala ya na ye ya mobali na ye solo abi asala anga boye par force des fois au bet a obena nga basuki a ofinga nga zolo maluba moka mabe donc ko beta na ngai donc na yebela ke boete na ya kokufa pamba depuis na ya na ndako na mona esengo te tala nde na zawa elambona lati chemise eza ya ye na jogingo pona za na elamba te ngai na sali plus d'une année na ndako na ye nazo sala boye bwaka des fois ta li papa mbo ezangi pona ye na sima na ye na bwaki na ngai ngula te na yende na sima na ye nda bengi singa ata lipo ya pamba ezangi ko yebisela msu bo tout un problème aruya abosani donc na ko kate na zonge pa ba parents na ngai nde ya na nga falisanga pona kopesa ngai conseil abitala nga na falina mwasi na ngai bapesi biso conseil mama na papa liwande kaboli bango yo éducation oyo ozwi wapi ya kosalaka makambo wana ozwi wapi abite oh moni vie na nga wana bo moni yepe basi bazalaka bon surtout basi bengisaka na Kinshasa est-ce que mwasi oyo ayebi ke mobali apota koboya ote ayaki na eka mpona profit donc nga mpe na bona ngo perdre donc yango nalingi nasala nini na venger ata kokende na ye me nasala nini na venger ye gafara lume est-ce que ozoyoka makambo ozoloba ozoyoka makambo ozoloba mwasi yo moke olingi obali aloye akende kovenger ye na ndenge nini vie na wana divorce oyo ya liboso na ya mibale basi na bazala basi ya poto bebisa Kinshasa ote bazala basi ya kutana baona poto ekasi donc pona koloba ata moso bali na Kinshasa to bali na poto eko simba comme c'est eko simba te siko yo tango zo sala boy donc eza loko zo pousser pe moi ça sala nini aboya yo tango zo za mukanda po zo nyokola ye tango zo mukanda ko sala nini akokima malamu le viona ko biso nini aloye bisa ke na lobaki nini bon ça bizalo na lingi makambo te. Vraiment conseil écoute qui pourquoi parce que la fille était déterminée à son anaï Congo le cas bazala pe na moi famille na bango moi ça va avec était na zo pas zo ndako kufa mse le côté oh non ya kufa pam nde nani jana lobi a la kia na ya kusala nini akobongisa comportement abi du coup na komi kotala mwasi na ngai na misa bolingo liboso na ndokali na misa adversaire donc na misu ya muto osalanga mabe kalate na ndo otala mwasi na ndenge wana na maltraita qui est vraiment du coup tellement to perdre mwana na biso presque 5 mois donc moi na pende ça salemaki donc na se culpabiliser qui na ndeko yeba te soki zalaki ba acte na ngande sali nini et que kolongisa mwasi na ngaze je savais pas mais est-il que zalaki yango parce que tension na zalaki malamu te et puis abandé ko signer pourquoi parce que ndena ndo za mwasi na nga neti mwasa ndumba donc na récupérer bien na nga na makamyo so selon ba conseil ya vie na ngai abiango na bengi na ko pesa conseil lelo to fanya mwasi na ngai mwana biso to boti wana azana 16 ans azo ko 17 ans awa na mois ya novembre par la grâce de Dieu ça fait plus de 17 ans ngana mwana mwasi wana to fanda ensemble conseil ya mabe ya vie wana ndio saa nini